Nayebisa yo eza mama miziki ye aza moto na tembe ti alakisa biso ke aza moto na tembe a recruter ba musiciens sika baya babeta su musique sikoyo wana baza ba produit fini oyo Werrason abenganaka bango na orchestre abenganaka bango ya kobengana Babenganaka bango bana moko baza ba lokoso ya mbongo balandaka heritier pona operation 100 dollars babika soki naza na wata nakozwa 100 100 dollars mais abosani ke werrason apesaka bato vie tala lelo werra ndenge apesanga vie pe ye moko pe ferre gola atali kaka ke papa na nga alobi malamu mpo na nga nga pe mwana fo nabakisa mala malamu omoni te ke ba biso ba niamakor na ba marc house totikali na soni Fabregas ayi sante eh. Nefsi nga na comprendre te. Abala mwasi malamu eh. Po niveau supu balambelaka ye. Ozo bodo comprendre que bazozwa soin ya patron. Santé kopina ke santé aleki ba musicien ebele bauta na wenge na santé. Ozo comprendre eh? Eh, Fabregas aleki héritier na santé. Tosola makambo ya ba site soki totali makambo ya ba site c'est 001 donc toza na number one mokonzi ya ba 001 blague te lelo asololi biso makambo ya victoria television victoria tv eye na bamopepa sika eye na bamakambo nango na ndenge nango donc totala victoria tv na ndenge ya indusa na ndenge ya makambo mpo tozwa banews ya lelo ayeli biso victoria tv donc aluta continua Victoria Certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Certa. Amen. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs. Bonjour. Partout où vous êtes en train de nous suivre sur Congo Victoria Télévision, eh bien, je suis là. J'ai mis Maïbel le gros bébé de la presse congolaise pour vous tenir compagnie. Et sur ce plateau, aujourd'hui, je vais recevoir pour vous, hein, donc euh, on l'appelle comme ça maintenant, là, l'attaché de presse privée de Werrason hein, Nyamakor. C'est avec lui qu'on va essayer un peu de parler parce que il y a plein d'actualités. Lelo yo boye, nayebi te soki bakomi soki orchestre ferre pépinière, kozwaka ba animateur, kozwaka ba musicien et côté kuna ngambo place ya utaki epai héritier Watanabe bopanzani. C'est-à-dire bato balongwe ebele ebele ba liste eza mwa molayi et alors tokomeka mpe koswa yango par rapport bato ete ebele bezoleka na monde musical et puis na monde na biso ba chroniqueuse ba chronifuati nde bato mosusu babengaka biso et peut-être tozalaka bongo te. Voilà, merci beaucoup à Miller Waku aza nsima ya caméra et merci à celui qui acheta qui installa euh, le boss JB Kumaluta le vrai pétrolier na kati ba Dallas les boss charismatique et encore une fois là je vois Georges Luboma l'homme au cœur sensible depuis Dallas bino tout bolinga nga nalinga bino mwa mingi nalela bino mwa trop bafani na nga tout voilà là vous voyez déjà eh, l'attaché de presse euh, oyo ya ya biso awa ça va, ouais ça va donc euh, nyama corps toza na ye boni Ouais, ça va. Eh, nafongola nao par rapport comme on yama quoi, nalataki antibal akwei en pleine émission. Faut kobongisa. Ouais. Je salue mon vieux directement, le big boss, le roi de la forêt, patron des patrons. Ya Wenge Musique à Maison Mère. Pendant le toute autorité vient de Werrason. Euh, donc makambo de Werrason. Donc ozomona ke Wenge Musique toza bien au grand complet, ye moko le big boss pe ba contre ezoya pamba pamba. Toza na ba concert tokobeta le 22 na Sayo. Toza pe na concert tokobeta na le 30 juin na Sud Kivu kuna. Na pona bana Est bazozela biso kuna na invitation eza ya, ya bana Est pene bazolela le roi de la forêt pe bana ya Lufu pe basengaki sur demande ya bana Lufu pe ya ba grand douanier baza na Lufu kuna basengaki le roi de la forêt na Lufu le 12 na le 13 babi le 12 tobeta concert na le roi de la forêt le 13 eza bongo Werrason akosine ba orthographe akokanga ba photo na bana bana tout le monde akoya comme azwa photo na Werrason akozwa photo jour wana wana eza bongo kolakisa talent ya artiste mpe kolakisa mosala ya le roi de la forêt merci bongo na bafanatique to balingaka wenge musika président d'homme na lille trois fois bolisque ya wenge musika maison mère lito ya mokonzi lito ya le roi de la forêt mpe bonjour na mama sylvie mapata ma pasteur voilà euh, no toloba awa ki attaché de presse privée tozalaki lobi na mabondeli ya kafu kafu na palais banda 8 h 13 h Maman na prière akosakana te ya delivrance ya mabondeli. Ba delivraki yo? Delivrance ezalaki totalement donc euh, prière ezalaki bien. Mes condoléances na Fifi Siwa. Voilà. Mes condoléances na Fifi Siwa ndeko na nga mwasi vraiment. Nayebi te après awa mbamona kokotela mama na palais ou bien mpo nazobule nakota nasolola na ma pasteur to ebandi tokosala mpona. Voilà, donc moi aussi j'en profite pour présenter mes condoléances à Fifi Siwa Stone. Hein. Donc, mes sincères condoléances. Ouais, tu auras un problème, tu auras un problème, Tendeko. Donc, je suis de cœur avec toi. Je crois que tu auras pour te compatir. Tu as yaya kei. Ils auront maintenu surtout ba courage na yo. Nzambe pesa bino sous makasi, famille mobimba Siwa, boza vraiment makasi. Voilà, donc tu es qui attaché de presse privée. Sikoyo toyoki kaka de bouche à l'oreille, mais toyoki teke baconfirma na télévision ke Niamakor attaché de presse privée, mais na baplace surtout toomona na Wera na kati ya stade ye wana na Wera. Mais qu'est-ce qui se passe, Niama? Mais kasi yango wana da confirmation yango, yo olingi baconfirme yango ndeni? Baloba ti. Ah yaya, kozela koloba wana eza baconfirmation nini? Joueur baconfirmation, baconfirmaka ye na nini? Na mosala. Baconfirmaka joueur ntango aye na équipe, aosala boulot nde baconfirme ke jogo oyo aosala mosala. Yango ozomona bavi nanga Dodo Maziza azoconfirme ke te, Nyamakor boulot ezosalama. Georges Kalume, éléphant de l'île, comprendre ke petit na biso Nyamakor azosala boulot na ye makasi. Je fais mon boulot, je travaille. Yango ozomona confirmation na ngai epai ya Werrason, yango wana boulot nde boulot. Wera alingaka boulot, Wera alingaka bacourage. Comprendre, biso bana, biso bana ntsoni bitumbaka kaka na mosala. Yango moni mpe Fabregas auti obeta yango mikolo, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba. Comprendre, makambo eza bien ya kosakana te. Esali bien parce que toyebi kaka il faut kumisa mpe Fabregas mpo mwana oyo aza poli, bakumisa ye kaka, eza problème. Elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba ye wana sentiment nzembo ya Fabregas, elilingi ya mpamba ye wana. Siko azolata siko besoin siko ya icône, elilingi ya mpamba, alati basket ya Louboutin, elilingi ya mpamba, chaînette, bracelet, amati na car, elilingi ya mpamba. Fabregas aye santé. Nga na comprendre te. Abala mwasi malamu po niveau supu balambelaka ye, ozobodo comprendre ke bazozwa soin ya patron. Yango abe fo alakisaka nde tomoma na public, bamona nzoto. Santé, comprendre ke santé aleki bamusicien ebele bauta na Wenge na santé. Ozo comprendre, Fabregas aleki Héritier na santé. Donc ozomona ke Fabregas santé akosakana te. Nga moko sama étonné, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba. Baane eleki ebele, mikolo eleki ebele, ane te, bamo eleki ebele, mais tili ozalaka na kanda Héritier, makambo oyo asala yo, ndenge ameka mpe kobwakisa yo, mwa rancune wana ezali? Non, rancune ezalaka nango te parce qu'on est des frères. Pourquoi tokotia rancune? Il y a pas de rancune là. Donc moi je fais que mon boulot, je travaille, je défends la couleur à Werrason, ça va. Rancune ya te, conflit ya te. Soki ya mema yango na conflit, ça langage que lui. Voilà, tokobeta mpe masolo a parce que na minute oyo orchestre eza na mambutu mutu, mais tokota na kote ya ngambo ya Ferre. Totalaki na bainternet ke non, balobaki ke Werrason asengaki Ferre Gola pardon. Soki oyo ozalaka na Wera, ozalaka na maison, mais te, bango kuna babiso babi Werrason abaki, Werrason nde alekaki ki alobi te soki aye na ye naza problème te, tout ça, je suis la famille, boye na boye. Kote kuna bato ya Ferre babi jamais Ferre akoki kosenga Wera pardon te, bozokosaka Wera asengi, Ferre asengi pardon. Donc mwa bacontradiction ezali. Soki oyo loko ozalaka kuna, nakomi tia na nga te, na tia na oyo loko ozalaka kuna na maison, mais explique non, est ce que eza ya solo bapardon yango mpe esenganaki? Ouais, na profité na saluer maman na ngai ya solo, maman Lydie Ntsema, la tenante du titre, motema ya Georges Kalume, éléphant de l'île, bambote ya trop na bosani te. Nayebisa yo makambo eza minene. Ve na nga Alberto Soba de Soba, makambo eza minene, eza mama musique. Ma musique ekendaka na musique, tout ya musique efutamaka na musique, na musique. Donc ngai, mpo na ngai, nakopesa Héritier courage. Oh, kota Ferre, pardon, ok, pardon, excuse ngai. Côté ya Ferre, makambo ya bapardon wana eza ba makambo, eza mama musique nde kaka toloba. Non, Wera asenga pardon mpe te, Ferre mpe asenga pardon te. Ferre azoloba malamu à propos mpona père ne na TV. Frère ne Pape Kakola amonaki yango. Ntango amonaki yango, ayesi père, père Ferre azoloba malamu na TV makasi mpona esali père sentiment, ayembi yango na nzembo ti na concert. Est-ce asalaki mabe? Asali mabe te, asali malamu. Mais c'est ça, parce que malamu yango wana oyo omonaki malamu ya père asalaki ya reconnaissance envers mwana na ye, bato ya mokili babaloli yango mabe. Mpe ye moko mpe Ferre asalaki kaka papa na nga alobi malamu mpo na nga, nga mpe mwana funa bakisa malamu. Omoni teke babiso banyama kor na bamarke auti totikali na soni. Bokota makambo ya bato. Bamandefu na biso etikali na soni. Sikoyo maka ozalekaka nga na mandefu eza lokola général Ngunza. Nga sikoyo eza lokola général Silvano Kasongo Lex. Lex. Ozo comprendre? Yango ozomona makambo ezokende musique. Eza mama musique. Ve na nga Dodo Maziza ya koloba kutu eza te, rien à dire, rien à commenter. Patrick Kinganda. Nayebi mabanga ebele lelo Nyamakor. Maître Jean-Jacques Baza na Afrique du Sud. Ah, voilà, maître Wabi, le chargé privé de Werrason, maître Jean Chico. Eh, Mikolo, car WhatsApp, WhatsApp, et ça bien quoi. Est-ce que Nyamakor, mais beaucoup miso que ça fait pépinière parce que tout le monde a eu la a eu la mbonda a eu ça la teste mais beaucoup peut kozwa été quand même wala le koluka ba rancune après ba pardon tout le monde arrivé ya ya nani bozwi ba mise ya ferre po ni bon. Tyson Ouattara na bien. Orchestre ya Wenge Musique eza grande entreprise. Eyambaka mutu tout. Façon bagage oza nango na oye nango. Wenge Musique bakotala bakozwa yo. Soki bamoni oza incompétent bakozwa yo te. Ozo comprendre? Na musala na yo pe. King Zuma, Omari Kawa, Iget Indaba na kati ya Afrique du Sud, Doudou Lumumba, Doudou Lumbu na peso bambote ya to. Comprendre? Eza orchestre monene ya mbaka bato nyonso. Yango monanga mpe Nyamakor bazwa nga par rapport à grandeur ya boulot na nga. Lelo ozomona nga partout na Werrason. Ndeti mikolo na osala so boulot te. Ve moko moto asala boulot na ye. Omwa mpenaka snap, ve moko moto asala boulot. Nga Nyamakor na nsima nakangi ka gare. Natiki va abeta guitare, kabelaka va abeti guitare, abeti guitare, abeti guitare. Nga na nsima na navandi kaka wana kaka. On se comprend. C'est grâce à boulot na nga pe confiance, le roi de la forêt apesi nga Nyamakor na défendre ye. Pe nazo défendre ye. Nazo défendre boulot na nga pe, nazo défendre boulot ya le roi de la forêt, pe nazo défendre grandeur, nazo lakisa mokili ke le roi de la forêt aza fin. Donc aza na façon ya kozwa mutu na ba façon tout, puis a pistonner, puis a komiser na esika oyo mokili ezolinga mokili emona ye. Le grand formateur plus que formateur. Golf Rizola machine à voter, maman Claudine Kinwa. Maman prêtresse, restaurant Gold na kati ya Paris. Voilà, Nyamakor. Lelo to sur la kaba vérité, je crois que t'as internet, ou t'as ba combo. Boss Dada Kanda. Ah. Boss Dada Kanda. Ya bwaka boyelo te. Bwaka boss Dada Kanda na kati ya Afrique. Bwaka boyelo te. Bwaka bango PDG ya Electric and Projet. Faut bwaka ka boss Dada Kanda. Mabanga, mabanga ezebele Nyamakor. Totalaki. Totalaki. Totalaki, totalaki na ba internet ah boy tomoni liste. Tala en tout cas ata 9 musiciens. O balongwe ba anake, ba koba, ba padaché, mpaka lingomba kei. Tomoni pe na kati na oleka musibiso, Dadi Mola, baza vraiment ebele na ba base bango to bake. Parce que kopanza na ya héritier wana. Net yo ndongo otala yango. Banani yango nde basali ba induit héritier na mabe po lelo obwe orchestre ndeko mandam. S'il te plaît, une minute de silence. Bana to bande mission on a boaki non télé boss. Adonis Sengabani na boaki été motema mama Julie qui tima le boss Adonis Sengabani. Asinga zo sombela nga Peugeot na niveau king. Merci. Merci boss. Merci penda pour la soutien na yo. Merci penda boss. Merci. Merci boss. Merci boss. Merci beaucoup. Répondre à la question. Par rapport à Kopanza na Nayebisa yo eza mama musique. Yaza moto na tembeti. Alakisa biso ki aza moto na tembe, a recruter ba musiciens sika, baya babeta sous musique, ba continuer chemin. Mpo na ngai kolongwa ya bara na clé eza kolongwa moko, eza nango kolongwa te. Ozo comprendre, eza kolongwa te. Donc baza ba produit fini déjà basila, bazalaka susu ta gaz te. Ba pola ba zoomer nga pena zwanga bena oloba. C'est le king qui parle, Mading attaché de presse privée de Werrason. Ngande 12 13 bar 44. Nyamakor le king. Werrason privé, Nyamakor Mapata. Nyamakor exaucé Ngiama. Nyamakor dom na Lille. Sikoyo wana baza ba produit fini oyo Werrason abenganaka bango na orchestre. Abenganaka bango ya kobengana. Babenganaka bango bana moko baza ba lokoso ya mbongo, balandaka héritier mpona opération 100 $. Babeka so naza na wata na kozwa 100 $. Mais bosani ke Werrason apesaka bato vie. Tala lelo Werra ndenge apesanga vie. Nyamakor. Ola oyo tala nga na tongo kotinga na lati veste ya Jacques Castel de Bajak ya okabwa na katikati na basket ya Zara. Werra mutaka belinga ngo yoka elela Werra Werra Werra. Tu comprends? Werra. Basalela la vie. Werra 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 c'est du Zara. Ça c'est du Zara dingeli ngeli. Ezelela Werra Werra. Déjà bonne opportunité banana komona Werra na mela suma ya pompe na mela au vive. Donc oyokuta naso vérité. Changer vie quoi. Changer vie. Bana na omona wera na tika vie ya semoule, na omona vie ya frite na makemba, na pomme de terre. Na na changer comportement. Bana na omona wera na tika vie ya fufu na tongo. Na koma kolia penda dans tika vie ya malewa tongo, na mona penda déjeuner complet. Omelette, miliki, tout ça. Croissant eza wana, ba samusa, soki pe sengi mwa viande kokalinga pe ye na tongo, donc makambo eza bien. Par heure na koma komela café. Donc makambo to chanza pona koma na wera. Na tika ba ki mwa pressé. Bana na zaka na ba héritier na na deux sengé na palo na koma na lona koma na ba 12 na ba sengé ba 31 ba sengé ba 41 ba sengé. Donc makambo zo changer chaque année, chaque heure. Pembe na wera. Puis na la voiture nanga pour ça donner ça à la kinga. Roger Ngonda le colonisateur ba pesi nga nzembo na yembele nzembo na formidable. Prêtre complet Roger Ndonga. Non ba pesi nzembo nyama ko. Formidable naza na nzembo. Mi ange mi l'esprit. Donc te mama tika mama papa tika mama mwana parce que toyebi te bato to bana ba nzembo toyebi bango. Mais tuna maître Jean-Jacques koyebi ça. Yo sa nzembo. Tuna maître. Balobaki yango te, balobi nkan. Tuna maître Taxan. Okomi na nzembo. Tuna maître Taxan, tuna maître Jean-Jacques, tuna maître Ninja Sikatenda koyebi ça. Otuni ba maître tout bakoloba naza na nzembo nyama corps formidable mwana mapata mi ange mi l'esprit. Ozuka eloko ya bato mi ange mi démon. Ngai nga moko mna chango zaka 1000 rand 1100 de fête ya zonga chanza ngo kombo. Siko nga pe na eloko na nga na chango na nzembo na nga. Topota na wana akomelaki yo. Ndakomeli ngango. Ndakomeli ngango eza privé na nga mobe mwana tanga kombo ete po bakoya koyiba ye. Po nzembo eleki kitoko makasi. Nazobanga po nazomona da ndenge mwana na selo azolinga yiba ba partir ba nzembo na nga nazobanga. Je perds. Donc je perds, donc faut cacher mutu asala malamu. Faut cacher basi lokola ba Ninel Masembo mama sociale. Faut ko bomba bango. Mais babi ko panzana ya nini wana nyonso tout eza ye moko muterita koza ngo puis na Karine daza la base ya ko panza orchestre ba. Kolongwa na ngai na kolongwa na bango ni eza na gaz makasi. Bon ko tika na internet bato ba lobela. Kolo loba vérité kolongwa na ngai na kolongwa na bango ni eza na gaz makasi. Te yo yo pe oza chroniqueur ozo loba ti. Tena kokumisa ka bote pe tena na ko kitso te. Na yo yo kokumisa nga to. Wana sima ka. Okopesa nga. Te okopesa nga pe ka makambo pe ka lelo pesi nga pe mama na jongo pe. Ekufelaka nango te. Loba vérité. Oza ndeko na nga sœur na ngai. Bien sûr fulanga. Nga bato bafulaka nga eza problème te fulanga. Bon yo ezalaki na gaz. Yango ezali na gaz. Mais c'est pelaka no pozo lobaka vérité. Yango émission pe tala makasi monde entier balingaka o. Voilà. Vena nga dodo mazema mna lobo. Mwa nyonso wana o. Eza lokuta te na vérité. Comprends Charles Chamba pela so bien contrôlé Jidi Kando le patron le Noisy le sec. Voilà nga passage to magasin de Adrien Fondation FM Adrien Mulumba. Merci beaucoup. Président Jonas Mbese. Wana vie na biso. Vie na biso ya Wenge. Mais bisa yo kolongwa ya Werrason azana moto kozona orchestre na tende baza bongo. Oh, ba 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 ya déjà. Ba meka kutu te. Nati verse pona bango ti. Ba mobaki musala directeur ya cabine bandi musala. Donc azana akoyamba dossier ya mutu te. Donc nyama kaka ke tikila secrétaire dossier na ko tikila secrétaire dossier te. C'est déjà kozwa dossier moko te mikolo. Tous les dossiers c'est déjà tikila na maboko na nga. Oh, osalaki départ olingo sala rentrée. C'est déjà tinde pa nyama kor. Abi fo okutana directeur ya cabine wera. Pona zo boya na nga ba problème. Directeur ya cabine wera sana nyama kor okende ko luka ye. Osolola na ye, po soki osolola directeur, directeur ntango akondima, alenga na signé. Po CG otala kaka directeur aboyi déjà na minute wana. Ye moko pe CG osala nini? CG azobanga na ye makambo abe, banduma mosusu baye na misala mabe. Donc directeur faut atala bango nono. Nga moko na charge na bango nono, mikolo oyo, CG aza nono na repos, abimaka makambo na bango akokota yango te. Directeur ya cabinet faut kota yango. Ambulance asengi pardon abi azonga na ye. Faut aluka ngai. Aye asenga nde yo na makoro. Faut aluka nga, mwana wera. Kuta bana nani ya makoro, ye moko na 12 bar 248. Utangi na ngai kandi kachelela wera wera wera. Donc, ça langage que wera son. Tani nga pisonné mwana. Parce que babi ba la base makambo tu wana c'est Karine nde moto atie ba mbutu mbutu makambo tu atie mpo, babi on iso mpoka nde bato baoloba kaka, ce sont les gens qui disent ça. Aïe, aïe, aïe. Nga ko bala be, ba komba bala moko basi otanga na ba émission, on a zoyi bango te. Ozolingo bebisa émission. Oto osala vidéo moto ofingaki ka pamba bosimi caméra no bando ofinga. Émission qui tote caméra nanga on a commencé nango Werrason. Comment c'est pas Werrason? Omonaki te le big boss moko asimbi téléphone na nyama kaka sa snap. Ye moko asa boulot nga vandi na ngaka. Boss asa boulot. Et ça ngese ngoma makasi. Na koma pembe na Werrason. Comprendre? Soki no wana donc orchestre no kasa msutu. Moko na olongo wenge musika maison mais na salle orchestre. Comme musicien. Te, c'est ba musicien ko banga mo asela moko promotion. Bako kwa Werra. Bako kwa Werra, bako kwa Werra son. So na empire na ko sengela ba nzala pa Werra son bu boss. Papa, tala ba no bazanzala, bako no bazanzala kuna. Ata matemela Thompson na fubalia. Werra mtema mort, pesa ma $400, $500 bako ko bako, bako lia bako kwa Werra ti. Siko na olongo na ke wapi. Nga moto mapata, merci de mapata oketika nga na États-Unis. Ah, Nyamakor. Ah, Nyamakor. Dani. Ya Dadi Mabibi Mokonda double commune à Paris. Alinga mama boete. Émission baswanisaka yo olingaka na bavérité na émission no mapata oketika Nyamakor na États-Unis. Ya Noël. Bandeko na ye te azwaka Nyamakor. Ya Noël abi ya Noël abi mama molongani na nga mama na bana tikela nga Nyamakor asala mosala mapata bi te ya Noël. Fo Nyamakor akende kaka kuna. Akeva na États-Unis. Po mama aloba lokola répondeur en français. Vous avez pris changer votre compte. Comprends? Wana ma passer aloba. Vraiment passer oketika Nyamakor na États-Unis. Ake kotika nga te isa bino motema pasi te pour 2 semaines kaka. Apo ozonga. Okima te. Eh yaya. Ngam nazalaka na le big boss, le million, le millionnaire, le big boss. Tozelaka yango po tembe fe sila. Omoni Mobutu, ntango Mobutu azali na pouvoir. RDC alaki lupango ambassadeur Misem. Parce que nga sikoyo Nyamakor, musique congolais, ya lokola lupango na biso. Donc nakobengela nga to l'émission na zolo. Nakoya nabineli Beriti na zolo, nabineli babanani na zolo, nabineli bagibson na zolo. Donc musique eza ya biso. Werrason kolo musique. Le roi de la musique africaine. Donc nga sikoyo mwana na ye, donc naoka Saddam Hussein. Nabi musique eza ya biso, nazolo bano ya musique eza ya biso. Papa chéri. Nabi musique eza ya biso. Soki nini bate musique eza ya biso, c'est pour nous la musique. Musique c'est pour nous, musique congolaise. Ngai mwana Saddam, ngai siko mwana mwana siko ya Mobutu, musique eza Saddam Hussein, mwana Mobutu ngai. Siko nabi ya yo mutu nabi oloba vérité non? Eh oui. Vérité pena bosembo okosaka te. Au nom de Werrason. Voilà. Oloba ngo est-ce que pena makambo ya chaînette selon yo eza ya solo? Moi ezalaki makambo fo tuna bamarie. Ebongo omona teke mwasi na mobali bokozala bolalaka ndako moko, mwasi abimaka trichaka butu butu, akeki kolala epa bavoisin, akeki kocoucher na mobali ya voisin, acoucher acoucher asilisi na ntongo babima bosani su soutien, bakangi soutien wana kuna se soutien ne kozonga ekozala mpe mamosu mpe chaînette mpe batikaka mpe chaînette likoya mesa après d'avoir otimba. Na comprendre. Ocomprendre na kondolo pain. Donc eza nde makambo bamarie. Oza sage. Oyi expliquer yango mpe bien mpe moto éclairci bato bacomprendre. Ozaka sage. Nde makambo bamarie abosanaki. Oza sage, okobosana mpe soutien na sa sentiment le stable ntongo etani fo bima mbango okende osani omoni yango te. Marie France, bon séjour. Nenial Masembo, mama sociale. Oyebinga kopona vraiment te omo Dani Muyenge, l'homme du million à Paris, na kopona te obi oexpliquer mpe posé wana makambo bamarie basi basali boye. Donc on dit comme si oyebi makambo ngo nde ezalaki ya chaîne. Ntibal kati na ngai naza na ntibal ozomwa tolo nde eza te. Mpona yango abete masasi atoyaka biso misato. Masasi te ya ntibal nana ntiba mo te. Ntango avant na émission nalobaki ni vous comprenez mon émotion, nafungoli nano veste mpo naboyi napike crise na émission na nakoye na play en pleine scène. Babiri bafinga opwani na bajanvier. Mpo naleki bango ti oh. Biso boyaka makolo, bozwaka bamoto, boliaka malewa, bino nyonso tu bozwaka bosco, boleki bona. Tala ngai yango ndenge naza lokola mwana poto. Tali naza nayati nouvelle collection lokola Fally Ipupa. Bete matolo bakabeli, c'est normal. Ti moto apesika bilamba Wera, moto apesaka bilamba Wera, nga ataka bilamba Wera. Watai mote yo leki vie na monene, yo leki na monene ndamu bongo te. Américain ataka bataille tout, aza américain ataka nyonso, basket mamelekeni basket quoi. Wera c'est des Zara signé par Werrason. Wera asalango commande na Zara. Makambo olobi eza lokuta parce que bato ya poto babengai nga babi nangaki moto ayibe chaînette wana eza janvier, mais yo soki ozobaki non, ekobunga mpe. Mais finalement explique bien. Vérité soki balobi no vérité koyi bato ya poto, bato ya poto baleki nga. Nga avanda na ndako ya Héritier, navanda na ndako ya Karim, bato ya poto baleki nga. Eza bavie na bango so basalaka bavie sexuelle, toyebi te, eza bavie na bango nde tomoni jazz homosexuel. Mobali abengisi yaki poto, ozo comprendre? Mobali abengisi mwasi naki poto homosexuel, bamindele bavotaki homosexuel, tondima yango. Bajaloux aya bino tu bajaloux ya voyage ya jazz yeso bino pwani. Homosexuel avoyage ti mare avoyage, père abengisi mare ti akwa mikolo elanga elengi makasi, père abanga batumba mare, mare akei mikolo kuna mpe siko père yango place ake jazz adéclaré place avanda na ndako ajongo père yango diku dipine, père yango mone diku dipine. Donc jazz akoka te mokongo moko ido alela bakisi o mare fe basolution luka kota makambo ekomi benda simba simba benda iyo. Mama zonga iyo faute na nga. Yo tango oke États-Unis na nga ofinga yo poki mwa deux semaines ni bake be poto. Mère atindi mwana ke tour. Nani qu'est-ce qui prouve? Wana mto oloba ngo. Mère atindi mwana ke tour. Mama biteke kiti non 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 nyama corps par rapport bazo finga nyama corps oh nyama corps mbebo mwindo nyama corps ko sukola mbebo na États-Unis. Baki bachanga ba lèvres mbebo basala ngo opération de lèvres. Donc ma lèvre le roi Michael Jackson. Mbebo mwana ezala ni ba diamba. Non non na bota mabongo ndenge famille na biso. Donc soki kufana ke bakisala ngo autopsie na adopsie. Baloba nini? Autopsie te ba changer ka ba lèvres. Te. Basala nga chirurgie ka mbebo. Eh chirurgie ba changer. Eh na autopsie. Eh. Autopsie soko na papa ko na okufi ou alors ba ba belo mo boye ba ba découvrir. Bongo adopsie. Adopsie. Ah. Baba ni chirurgie ka mbebo. Eh basala nga chirurgie ka mbebo. Mais pe moi sina bengisa ona poto. Eh eh mama sociale obengisa ni mwana okende. Te obengisa nga te mena okende. Mwasi na mama sociale wana vrai chérie. Kombo nani? Ye azalaka na poto te, azalaka na monde. Yaka monde yaka libanda. Azalaka na monde, na monde. Europe te, Asie te, nini te, mama sociale. États-Unis te. Nde na bino na minute naza na ye, na vivre na ye, naza na ye. Hey. Donc c'est que zela non c'est que eza ba esprit. Donc oza na mwa mami wata na yo. Te totalaka pardon, wana mwa mami wata na yo. Ah, Jemima olingi Nzambe te. C'est que yo oza na ndoki, oza na kisi belo, nde babaka wenge eza na kisi basi basimbisi yo nyama kotolo ba. Osimbi eh. Oza makambo eh. Makambo nini? Pembe na wera te baba wera aza na kisi beta na. Soki ota wera na palais pa mama bobana na prière, tukanga miso tobonde bandi osambela. Wera pasteur. Ndenge ntongo akenda tosambela te, tovandaka na période tomela kaka mais topriaka te. Eh, c'est que journée wana nyonso azalaki mamusu banda ntongo azalaki na prière na palais babimeli akomoyamba bato. Mais frère Patrice pas azalaki wana ceci asalaki te kasi po jour ayambaka bato na palais asalaka da prière de 7h à ti 11h, après 12h abandi yamba bato ti 18h ayamba bato. Eh, so abimi te na palais ayamba bato asalaka bongo, mais soki ayebi kaka ke oye brusquement be prière etoki. Voilà nyama ko mwasi ya pasteur aza pas pasteur, tu vois. Maman nde mutu aza pasteur, mais nani kuda musala mususu. Maman aza pasteur. Parce que papa kozala nani? Pas pasteur idi. Bazolala mbetu moko. Malembi dimension ya mabondeli ya prière oyo mama alalaka nango, papa yango mpe alamukaka nango. Faites attention. Kolala na mosali na Nzambe, oza mosali na Nzambe. Keba. Ba moto wana pe yango nde komosala ke moi, hein, maison mère ezala moko boite mwa ndapo mère aotina ba feu, ba feu, ba feu tumba. Ba feu comment? Qu'est-ce que mère a prière te? Mère a prière pour maison mère ezala. Atikaka maison mère na maboko ya Nzambe, maison mère ekweyaka te, ezalaka toujours liboso. Yango ozomona pe Werrason akitaka te. Ka chaque année baoyo bakei, baoyo baye, baotombolaka toujours pouvoir ya Werrason. Werrason aza toujours likolo. Werrason aza roi. Talaka lelo nyama koko akoma na Werrason. Yo za prince. Eh. Pourquoi eza roi yo prince? Prince ko. Yo moko moto adopté ngango. Comme ça siko le prince Nyamakor. Wana il faut le bango que non le Wale de Werrason. Voilà. Eh yo wana. Privé. Talo na lati veste taille na nga penda. Mais papa comme ça eloko boye nde nini eloko oyo pesaka nango pe ala na Guy Bokopola nango. Omoni oyo Guy Bokopola teka. Ba guité. Au niveau Bokopola teka mpo tokumisa de ba Jacques. Mundela nazalaka na France. Jacques Castel de Bajak. Na monsieur Roberto Carlos Costa Nostra. Bodo ezala na zando te. Mafu mafu yaya. Oyo ezala na zando na ba Louvre wana ba lac mero okuta yango ba ba 5 $, ba 7. J'enlève l'esprit démoniaque, Louvre Kato devant moi. Au nom de Werrason, va-t'en au nom de Massif Mabata, ne reviens plus. Voilà. Voilà le maréchal Jaël Show alobi a pandi na ye équipe nationale. Boya boti mona li chombe pa mama bota mona kitoko bino bozo mbuye na mama na bo internet. Botika Jaël vanda na ye s'il te plaît. Ah bosola bien. Ah voilà, bazaka ba belle sœur tout sola bien. Belle sœur ndeni. Bande ko kaka non comme je peux parler. Ah bosola bon. Voilà on va beta porte. So des sœurs donc bazaka tozaka na bango. Yoka mukolo pa ngoti na wana na beta porte nyamaka. Ben oui. Eh. Ozomona ndako monene boye, ozomona ndako ba G. Na invité ah oya monene. So nyamaka oloba non ce que Jaël Show abia panza, ce que yezaki awa ni mtatikala leader na bino nde botikala ki wana. Tikala nga banana longo mote banana sala départ na orchestre na bana. Orchestre bato bakomolongwa. Donc tourner ngai te porte d'entrée nga. Président Denis Ngabani, ntaso minanga Peugeot, bazi wapi? Porte d'entrée ya panza orchestre na Seigneur Makor. Premier moto alongwa kuna Seigneur Makor. Lelo na pesa frère na ngai héritier ba courage à trop. Président. Abunda. Président, président. Abunda, courage na frère na nga Gogan. Courage Abunda za mobali. Soka ya salle pe recrutement ko zane bato. Parce qu'il y a beaucoup de talent ici en Afrique. Il y a beaucoup de talent na RDC. Na bamatonge, bawapi, banjili, bamombele. Batalent baza ebele. Soki abi ozonga sikoyo na epai epai na ye. Nanga akoka su te. Koka charge nanga te. Koka charge afutelanga ndako ato 250 $. Akoka charge te. 250 $ okofuta ndako wana te. Eza impossible. Place ovanda wana efutela 250 par mois? Nafuta yango? Tafuta yango azalaki Roger Ndonga, le colonisateur. Tafuta place yango wana? Ouais, tafuta palin. So nazonga epai ya frère na nga, okoka te. Ekoma charge makasi. Azwa charge ya studio, azwa charge ya palais na nga 250 wana, courant na mai 50, ça fait 300 $. C'est beaucoup. Et donc azanga na mbongo akebongisa carburateur ya motuka pamba ya po boma moto. Voilà Georges Louboma depuis Dallas, l'homme au cœur sensible. Dans ce tozana nyama corps, to beta kama so, c'est-à-dire to sola comme si on a parlé, to seka na biso, to sola na biso. Basala mwa makoso. Na pomme de terre. Tu vas manger? Oh, je vais manger. Hein. Ouais. Il y a aussi le vin? Non, il n'y a pas du vin. Moi, je ne prends pas d'alcool. Moi, je suis Pourquoi? musulman. Ah. Ouais. Mais moi, je prends du vin, un peu de vin, ça va. Désolé, là. Je suis désolé. Moi, je suis français. Mais quand on est français, on a mis un osala on. Soki na français na memo likolo word. Napelaka mayele te. Na kamwe po lobi. Wenge te. Mikolo Werrason ouais non ke IEC. Grâce à Werrason. Au cours du soir. Ouais, cours du soir. Moto a financé nga mambongo massivement pata. C'est grâce à d'autres petits musungu. Donc IEC. Ça me fait du bien, quoi. Nga sengela c'est la makasi. Mais na senga Werrason na ketanga na Sorbonne. On rêve trop pas la Wera, c'est pas la maison, mais tu rêves de Marocain minene, ba États-Unis, ba Sorbonne, tu vas pas se rêver. Yoka tu ngani. Eza rêve na ngai nazalaka na besoin za pembe na Werrason. Est-ce que ekokisana? Ekokisama te, mais nabeta libaku na zelo. Comprendre? Nabeta libaku na zelo. Nga sikoyo na désert. Nabeta sikoyo libaku na désert. Libaku na désert boye, kokwea na ngai na kokwea boye, nabeti mutu na libanga boye. Boum, mai ebimi na ndomela mai. Nalokota na badiamant, nalokota vie. Werrason apesanga mbongo te, mais apesanga vie. Afungolela yo. Afungolelanga baportail. Lolo nakoma aza na bawili toka, nakoma aza na bale boss Eric Mandala, nakoma ozala na badada Muzinga, nouvelle génération de Wenge Musika, nakoma ozala na tout le monde, nakoma ozala na mututu ba Igenzinga Mvandu, dollar rouge. Voilà nyamaka lelo obesuya bato tu baosenga musique ezonga na poto. Parce yo mpe lokola oza mpe na bato no kuna, bavie no mpe na poto, kosenga nini? Parce que Kofi Olomide aza kuna, asala démarche wana. Pasteur Moïse Mbi ifala abeta kuna, mais eza na bacombattant oyo baza kuna. Mpo ngai naboyi na ngai natanga sukuma Boketu na émission na nga te, parce que j'ai eu des menaces. Bato babengai nga, basenga bamenace par rapport à Boketu. Aza nani? Aza eloko te, aza eloko te. Ndozali bafufa minene bongo. Est-ce que par rapport à musique kozonga na poto, yo mpo oza d'accord? Kosenga nini na bacombattant, na bato baza libanda? Non, kozala kosala makambo eza nango mabe te, eza normal, eza nango normal. Mais na vie faut koyeba eloko nini nazolinga nasala. Est ce que nazoboma vie ya bandeko na nga to nazobongisa vie ya bandeko na nga? Tant que yo oza libanda, mais faut olinga mpe ke bandeko na yo oyo baza awa, mbala mosusu bazosouffrir, mbala mosusu baza na baproblème. Olingaka baninga ntango bazoya babeta, esala bien makasi. Ozomona ti neti na minute oyo biso faut tokende Allemagne, faut tokende ba États-Unis, faut tokebeta na Afrique du Sud na décembre. Ah, donc ozomona tozobunda mpona mambo yango. Werrason mpe azolemba te. Yango monaki Werrason abengisaki bacombattant ya UDPS, abengisaki bacombattant ya PPRD, asangisaki bango na palais. Nga moko nyama ko nazalaki, nabengisaki bale deux combattants bazobunda na kina oyo bazokenda kopanza babureau ya baparti wana. Abengisi bango, Werrason asangisi bango. Nga moko nyama ko nazalaki wana etake ambassadeur de la paix. Abengi bango, asangisi bango na palais na ye mpe tolie, tomeli, comprendre mpe mwa symbole esalami wana na kati ya palais na résidence. Toza na besoin musique ezonga, na besoin musique ezonga, esala bien. Nga mpe nde naza bene, naza na besoin nabeta tour. Yo oyebi ti. Okende États-Unis? Nazokende États-Unis, mais faut nakende mpe Paris. Nake mpe na Paris mpe na concert na Bercy mpe na Olympia. Naza wana parce que États-Unis toyoki na ma pasteur. Oyebi ti nayoki mona bachamaïcain, nayoki mona batriple H, nayoki mona baken. Donc Mona bastar abongo. Mais naozala na bango te. Nabeti mpe matolo kema mpelaki, nabeti Triple H matolo. Soki ndenge alingala okamelaka Triple H ayu ayu monenge monenge ayu matolo na ndenge akini ekota. Omonaki ya triple H ba comprendre que nyama kaka asolola. Eh. Ozomona ngo boza mama blague, eza mama blague, eza mama musique. Yango ozomona tosenga pe ba combattant batia na se. Batika na Koffi Olomide abeta nanu. Na pasteur Moïse. Na pasteur Moïse Mbiye. Tango ba Fabregas akokenda elilingi ya mpamba ye, elilingi ya mpamba ye, ekosala su bien. Donc biso mosu wenge musika tokoya na 40 degrés mpifo bou atterrissage forcé bou pour jour tokenda ba parachute. Esala bien makasi. Siko pourquoi bazokanga je? Bafungola je, bapesa makambo efungwama, ekosala bien. Okomona pe nyama kaka oti mikila ye, ndeti ve na ngai président Donis Ngabani azopelenga car na kini esanga bien. Amoni ke petit azo souffrir to de makolo. Esenga fo eloko moko bien, mutu asemba somi ngo za Werrason, Werrason te. Eza entourage ya Werrason. Babike non nyama kaka fo azwa Peugeot wana ya deux portières. Esalinga pe bien. Tango na ota suka na États-Unis na merci de Jima Pata tozoya makambo efungwami. Sikoyo sanga na longwa wenge. Eh! Nakotilo poison kufi. Mais soki bato mosusu bana baotya odiabo ke balingaka ko test koyeba. Soko olingaka nga te, mais eza yo moko. Ngai da esengo na ngai da Werrason alingaka nga. Nayaka wenge toyaka mpo na Werrason. Toyaka mpo na mutu te. Nautaka pa, nautaka mbinza nakendaka tila samba mpo na Werra. Nakendaka mpo na mutu te. Est-ce que babi bato 20 soki 25 députés balongoli, est-ce que bato bato baozela mpo totoyeda kosepela kino bayebi na kovalide Werra, soki ngai ka confirmation, est-ce que oconfirme bafai na Werra ke ozo ba Werrason azokota na la samba wana, azokota na parlement wana? Ouais, Werrason azalaka déjà ambassadeur de la paix, ata koti parlement, ata koti parlement te, ekosala nango moto eloko moko te. Aza déjà na ba poste ya minene, ba poste clé oyo ba héros national batikela ye ba ambassadeur de la paix, ambassadeur ya Croix Rouge. Eza déjà ba poste clé oyo ata lelo na assemblée toza, tozala, tozala te, eza nango normal. Mais niveau ba vota biso na kikwiti wana, yango ozomona peuple esenga kaka fo Werrason azala wana. Mais bozala calme, bokomona Werrason akozala kaka na assemblée wana. Eza problème te, problème eza moko te na kati wana. Eza makambo ya mokili. Tomona oyo tozomona, to vivre oyo tozovivre. Voilà, merci beaucoup. Tokomi vraiment à la fin de cette émission, confirmer biso nos dates de sortie ya formidable. Bato baza pena assoiffé, bazela formidable bima, tozela ngo quand? Ouais, bientôt là, formidable déjà, boza ba plateforme nyonso. Ba téléchargement. Ya ba téléchargement partout. Bozozwa album na bino. Bozwa album na bino, ouais, c'est normal. Bozwa album na bino formidable, eza na ba nzembo ya kitoko, nga pe naza na nzembo na nga na kati. Mi-ange, mille esprit, nalobaki na yembeli Roger Ndonga, les colonisateurs, kolo ba colonisation. Ntakabela nga ba 500, ba 1000 ye wana. Ce qu'on a moni par rapport à ba mbongo apesaka nga, nga pe nakopesa cadeau nini? Napesi cadeau ya nzembo, nayembeli nzembo. Mais napesi cadeau ya nzembo, ça m'a étonné. Abengi nga su na bureau na ye, apesi ngai 20 000 balles na maboko na ngai. 20 000 dollars. 20 000 dollars. Na préféré na par rapport à 20 000 na bibna na, na nzembo mutaye ma nzembo, il faut za Werrason. Le président de Werrason. Ye mfe. Aye ma nzembo na yo. Eh, ye mutaye mbela nga nzembo na ngai ya Roger Ndonga le colonisateur. Nicodème père ocha vocal, Jenny ocha vocal. Donc tout le monde ocha vocal na kati. Moi que nzembo bazo yembela directeur de Werrason, attaché de presse privé ya Werra. Bazo yembela nzembo kitoko. Pour nzembo moko eza nzembo yo. Yima na tomo ndam. Eh, bakoyiba, pardon. Non, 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 je vais plus bakoyiba. Bakoyiba, bakoyiba. Bakoyiba. Ngalo alingaka elelenge ya mpamba, eh. Elelenge ya mpamba. Mais biso Fabregas Maestro, je serai chez toi na koya na répétition na yo. Ah, grand Voilà. Grand prêtre. D'accord. Grand prêtre. Voilà, donc, tu comprends moi, ça. Grand prêtre. Ah, grand prêtre. T'es, t'es comme ça, la caméra au Mopandi. Oh. T'es comme ça, la caméra au Mopandi, s'il te plaît. Ouais, ndenge ezalaka. Like, moi, boss totonga, ouais. Boss totonga, oh. Boss JP Kumaluta, ndenge ezalaka kaka. Boss, c'est biso les boss. Boss, mais oprometaki nga carburant 150 euros. Mère, ti sikoyo apesi nga kaka te. Oyebisi nga 150 euros chez mère, mais naozwa kaka te. Eh. Nasala nini mpo nazwa yango? Voilà, donc voilà, tosolango, tosolango en huis clos, en plus, de comme moment ya suka, il y a émission. Na clôturé, na clôturé. Sans oublier Général Sylvano Kasongo, la ville est calme. Général Elvis, Général Delphin Kayimbi, Général Ilunga, Général Patience, vous comprenez? Général Banza. Eh, wana ka ba général donc entouré ba général na ba général naka na Werrason te. Ozo comprendre? Nazobwakaka lona émission ka ba général na ba général. Major Charlie, la ville est calme, Major Colonel Azou. Wana nabwaka bato ba service ya IPKIN. Ntango oya na colonel mon pépé sous le vent. Ozo comprendre na bakonzi oyo basoutenir Wenge Musique ya Maison Mère. Major major na biso ah, Major Popol na kati aéroport na bosano tumba simbaka biso na aéroport soki to voyager. Major Popol wana na rataka te. Sans oublier Major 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 la section na bombi na motema Major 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 eh na bombi na motema numéro na mère na biso puis ya Willy Musheni 89 99 56 585 89 99 56 585 otie code na biso RDC ozwa mpena nyama corps ndenge ezalaka toujours. Comment madame na ngai oyo mikili mama bana madame Alibala bokilo awe ranson ah ebi pare na ngai libala président Donis na mama Julie Tanga komba mère kasi te otanga komba mère te faut kobombaka madame. Donc faut pas koexposaka madame trop na télé. Nasukisaka bino kaka na mama sociale po aza trop social makasi. Po azwaka mpena charge ya bana makambo tout normal. Donc faut kosepelaka na mwasi oyo alingi yo yo mpo olinga ye makasi. Mama sociale bientôt formidable. Bientôt formidable album ezobima. Oka album ya kitoko, album ya honorable. Werrason Ngiama Makanda Igo le big boss. Ndenge ezalaka kaka check check c'est pas pareil. Merci na bino to bolingaka nga makasi. Merci na bino tout. Mais na pesaka conseil na Mbuta Dikasu. Mbuta Dikasu tika kosala ba analyse na komba Werrason. Tika. Ba fanatique ya Werra bazaka trop brutal, baza trop trop méchant. Tango osala ba analyse na komba Werrason, tango asika musique. Tango ba ko manquer au respect comme yo bata Werra ba manquer au respect, ba manquer au respect. Tika na o. Atika musique. Nayebi te fona faut tuna ye. Ponga nayebi apakola ba biloko alandaka ngadiadia, imita ngadiadia. Mais faut tuna ye. Merci beaucoup. Voilà donc merci beaucoup à toi aussi Niamakor. C'était un plaisir de partager ce plateau avec toi. Je crois que Zalaka Botovenet n'a pas les tous sur la sotalara. Toza ko partager quoi. Voilà, ça fait plaisir na nous na bana Sud Kivu. Sud Kivu le 27 toza déjà wana. Ouais, Sud Kivu toza na le 27. Bouya vraiment ebele si le 25 ou le 27 toza déjà na bino wana. Na nenga kuna to beta bino concert au fi concert populaire au Bozozela. Boza pena Wenge Musique au grand complet ndenge bozolinga. Ngai kuna na Sud Kivu na lera mingi makaiba bitoyo na pomme de terre esili na jour na kolia na ngombe te. Pona ba ne passer na lera ngombe no fo makayabu. Voilà donc merci beaucoup comme j'avais dit hein, donc c'était Jemima Ibé le gros bébé de la presse congolaise, la giga de la presse congolaise, la femme du patron. Bon mais ça non bon soit noté ça ba bien. Merci beaucoup l'homme au cœur sensible Georges Louboma depuis Dallas. Ah Georges Louboma ce qui te voilà. Au revoir Hakim Pemba la main électrique, merci beaucoup. Na yo na Belgique, il y a de la dima bibi mokona double commune na Paris wana, il y a d'avant Toulouse de Bruxelles. Là je vois encore mutu bolinga Jemima Ibé na linga bino pe mingi Dani Muyenge l'homme du milieu na kati ba Paris ma maman chérie maman Léontine Doli ba fani nanga tu na linga bino moi mingi na linga bino moi trop. Salutations à FMI FMI depuis la France. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. On se retrouve déjà prochainement avec un autre invité, si Dieu ne revient pas, et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Et au revoir. Bye bye. Osola makambo ba site, so totali makambo ba site, c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na ba mopepa sika, ye na ba makambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa na ndenge makambo po tozwa ba news ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua. Victoria Certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana. Po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Certa. Amen. Tchiki tcha.